Bonjour à tout le monde, les gens qui ont été Gilmas toujours. En tout cas, merci à tous les gens qui chaque jour, à chaque seconde. Merci à ma bata, en tout cas, pour nous avoir Merci, en tout cas, nous avons été en train de message chaque jour. Merci à OP, en tout cas, pour les commentaires, pour les vidéos. Merci en tout cas, pour les gens qui ont Bino batu ya sikape en tout cas na kosenga na bino bo s'abonner boko zala jamais d'ici a oza place na lobela kaba musicien nyoso sa distinction na zala ka mutu ya mutu te na lomba ka makambu oyo na moni ke fo na loba après ko vérifier banini banalise nyoso a wasika na eko loba pona na eko lobela nani Celine Dion mutu eko aza baba oza ko benga faire gola na ebite soki ba kosala ne featuring soki ba niko invité pona ba événement paka la songolo na ebite mais naza ko detango kala mingi te après fal na nyoyo inosbi na ba na featuring na e na nyoyo Burna Boy est-ce que ekozala ndenge nini bande ko na ngai avana kota na muzino na kubanda na nyoyo na Ferregola auto bengaka l'unité de mesure à 5e génération. Ferregola na bengaka valeur ajoutée de la musique africaine. Ferregola na bengaka eli susu marque déposée na bengaka eli susu chanteur monstrueux na musique na biso ya Congo baza ko benga perse donc père de la rumba africaine. Namunga ite zaka ka bato baza ko lobanenga pe na za ko répéter makambwana. Est-ce que bino sika bino batu boza ba sentir ya Ferregola boye bisana no biso polele babenga ki eska yambaki telephone ere babenga ki Ferregola azala ki preto azala ki ko sala banini komo ko sala nini ba clip ya ya nini ya harmonie en tout cas harmonie oyo Ferregola ena lobaka le savoir ne ma pas soki oyebi soki oza ko sala musala na yo ekofuta yo toujours tôt ou tard. Influence ya ba media eko saka bino te boza ko sala misala na bino bien makasi en tout cas Ferregola ozada le bon Inosbi ozada le bon Eritio Watanabe ozada le bon boza ko sala misala na bino sa trafic de influence sa trafic ya ba media boza ko sala musala ndeza ko memela bino ma makambu Celine Dion bino moko boyebi aza canadienne dependa ya Quebec wana asala makambu ebele muto ayemba na ba Arkeli ayemba na ba garu soki nani wana ba ayemba na ba tebele ba featuring ebele sika ba featuring oyo esala makambu ba featuring oyo pena ebimisa ba disk ezate ba featuring ya influence oyo ba featuring ya trafic de influence yango te nazolo bela pena ba featuring oyo esali pena esala makambu yango ba selling jo basala. Soki lelo abengi Ferregola, c'est parce que eza savoir ya Ferregola. Koyeba ya koyemba ya Ferregola, yango etindi bae bengae epa ya Celine Dion. Koyemba ya Ferregola, koyeba musala ba texte na kitoko ndeza usala, ba bengae epa ya mutuneti Celine Dion. Parce que ne Celine Dion kobenga ne porte kite, poba sala nini. Parce que eza muto, ye soki ya yembi, eza la kaba sha d'arme, eza ba Chadam, Oba Nzembo Zakapenada Am, Ozot, Okemi Pebo, ba introduction pena ya kitoko na kati, ba refrain moko ya bie, ba couple moko ya en tout cas kafu. Pan neti luba lotre la wana ba Nzembo ba bebe, me awe zalakande place ya ko yemba nde toyoka. Mesikar awa eko zalan, nazoli nga naye ba soki ba benga kie, pona ko sala featuring, babenga ki epona ba invitation na Canada to yebite nga na zingine na ye baska na sentira ya were ya Ferregola po babengi yo babengi siyo babengi babengo na telephone nebite soki boyambaki bango soki ndenge nini boye bisabiso soki eza pe secret bo sala surprise en tout cas to kozela kaka po zemi ebomba na kate ata soki bo bombi zemi suka na suka ekobima soki to zongi na mopanzi aleki na bango oyo babenga ka bebe tation muto baza ko benga jeune leader muto baza ko benga tigre abomi aigle confirmation na ye yangoyo ya nani ya featuring na ye na nani na Burna Boy o ya zana ni Nigeria babenga ka Asia d'Afrique azwa ba grammy pamba azaa producteur na ye za la Puff Daddy o batunyesu baebi Bad Boys
Yesika lelo ba news de bimiki za osala featuring na Inos B. Eloko nini oyo pena kilo eza news nouvelle munene pona biso ba congolais eza nouvelle munene pona ba fani ya Inos B eza nouvelle munene pona bato oyo balinga ka bonne musique. Sika munene ona za kolobela ya Barna Boy abimisi banzembo boza koyoka faseza kobeta tina ba chaîne ya Canada eza kobeta rimoko na Tongo. Mutu wana sika fas Valere baza ko pese na ba pays anglophone aza ko tondisa ba yu arena ya ba anglais yazo ko era zo ko tabwe mindele baza ko tala e ndenge moko na faso batala Inos B na yu arena ya Hollande. Inos B abeta na Hollande penda bo mindele baza tombola maboko bazo yemba na place moko biloka ndenge na ndesi ka bona boya tala asala lelo so ki e pese chance lelo es chance de sourire pona pona Inos B mutuana bayemba naye antuka ezabie pona Congo sika Inos B mutu ayemba ka oza mutu ayemba ka Inos B ayemba ka na français na anglais na français swahili abemba ka na quatre langues nyoso wana sika akoyana couleur nini na nzembo wana akoyana anglais bango nyoso anglais to akoyana français to akoyana swahili to lingala poto partager ba culture to yebite toze la surprise oyo Inosa aza kobombela biso. En tout cas, eloko mususu na kobakisa ezaya nini oyo. Tala ya Inos B. Tala bato ebele baza ko ignorer Inos B. Na ndenge ya divagation, Congolais alingaka kaka Ali Musa. Ali Musa moninga Congolais. Tala ya Inos B malgré que baza ko linga bazili Musa yango me yango eza ko bima kaka, eza ko kola, eza ko bima, eza ko bima. Depuis soki combien de temps awa. Depuis nzembo ya Hollande ya Inos B batu ba boya kolobela Inos B batu ba sala moye nyoso Inos B balobela yete ba chroniqueur na biso nyoso ya Congo ata mutu moko ta lobela ka Inos B pona makambu na pona ba activité pona ko sala promotion na jamais batu alobela ka ye il faut ka biso batu oyo to mona to sepela kana ba musicien nyoso biso batu to pona ka te biso batu to zakana kante tondima na biso kopola meto lobaka nde vérité. Inos B azana tala so totali toyoki banzembo na ye nzembo neti ozobeta mabe nzembo neti mobulo nzembo ne banzembo neti yope tozana ba Hollandi tozana na nzembo ayembi na Damso Best soki toza batu ya vrai haute peza toza ba vrai toyoka ton dimanano ton dimelaka pe jeune artiste na biso jeune talent jeune tobenga jeune leader na biso wana faso ayembaka ba texte ba nzembu na ye na age na ye ya 23 ans azo sala biloko oyo bato ebele basala na na age ya 23 ans te soki kasi akokisi pe to meme amzamba sali asu ako tatina ba 50 60 ako sala makambo ya ndenge nini soki na 23 ans deja zo konza bato ato zolo ba na 23 ans depuis era zaki na 21 ans azo bimisa deja yope monde entier et ça est Yembeli na nzembo wana monde entier wana tozolo bela mwana ya 23 ans batu ba 43 ans kotoyo batu ba lingela ba lela ba boostage ya featuring ba sala ba featuring na ba featuring mekenda ke pa ite ba lolukisa batu ba disque d'or ba disque ya platine po ba mema bango pe likolo mezo simba kaka te me Inos B sa producteur munene kaka yena nde kuna bande kona ye baza ko sala makambu koleka kutu ba producteur bato ye baza ko sala makambu koleka ba producteur za ba Inos B on dirait ba banino ba lo ba Michael 5 ba group ba Jackson 5 nesika ba Inos B baza soki ba balume soki 4 baza soki 4 manager producteur soki nani na Inos B baza sala makambu saba studio yo ba producteur ya minene bazo mema musique na biso likolo makasi et puis tolobe totika kolobela bango kaka boy grâce à Inos B lelo ba yope ekenda eke monde mobimbezo beta ezo yokana na epa ba arabe na ba latino koto na amerique latine baza koyoka ngo partout monde mobimba tina ba Naomi Campbell ba anglais wana baza koyoka nzembo wana ebongo biso toboya ka mutu wana ba misusu bazana eloko te bazo sala eloko te kaka makelele ba malgré makelele wana pe eloko ya malonga pe ezati malgré makelele eloko ezati mais sika mutu ta ko sala makambu na ye na marque na ye tondi mayete
atandi atabino moko tondi maete na likambunini toko ndima ye bofo boba forsa kana tire te mwana wana inospi jeune leader tigre il a fait de bonnes choses na musique na biso ya Congo mutu neti kofi olomidaza kondima ye mutu neti fuera sona zone ndima ye ba fere biso sikaba oyo kaka banani ba youtube ndeto ko ya ko changer maloba na to ya ko changer force ya inospi toze la sika eloko nina ko sala na nzembo oyo yena borna boy pof inospi mingi mingi pena donc ayaka pena na ndenge ko sakana ti azamu tumoko aza bato balobanga bango babenga bango nini bato baza balinga komila kisate balinga kaka bazala batikala na ombre na kimia me musala nde ezala liboso yango soki atana nzem na nini ba leopard ba chebi babini selekele parce que nzem bwana zo etamboli meilleur chasseur ba batali mingi na ania 2000 na 2020 soki zalaki kasifalinga ke zala ndenge nini soki zalaki yes ngake zala ndenge nini me ye malgré ça c'est notre normal donc moi na 23 ans makambo minene za komona ngo normal mais ba papa mi coloneti ba ipups eloko muke azomona ngo en tout cas di wa azomona ngo direct grave mais mwana muke ya 23 ans aja ya bana na ye azomona makambo minene wana mais pona eza normal en tout cas toza elongo soki tozoloba le savoir ne m'a pas le savoir ne m'a pas oh malili malili mutalikasu malili mutalikasu malili malili donc awa na ngina pesa mbote na bakaviare na nga oyo penda bazako soutenir nga fort en tout cas na pesi na mteka kumfumu na pesi mbote bilugi lanita eliane pocho l'irlandaise mwasi kitoko joel ndelo irene mabweni dollar Bichidu, Decorna, le magnifique Eliane Sana, Madi Wembo, la parisienne, la Pession Bote, donc Sandy Beteke, Yomoko, Yebi, la Pession Bote, Billy Rose, Cédric Ntemo, Niambi Mavi, Nazel Veloso, Fanta Fofana, la Pession Bote, la présidente de la Gauloise, Yewana, Fanta Fofana, en tout cas, Sandy Bekate, Yo, Penda, Caviar, Nakobosa, n'a jamais. Zuhman, Nunush TV, Desi Muja, Kishasa RD Congo, Kishasa RD Congo, Eza Mutunayo Gilmas Jorai, L'homme du ciel, en tout cas na pesi yombote, Blaise Dieleka, on est là, Joël Mboulani, na pesi yombote, Papi Senga, Lieutenant Amor, Baron Star, Boza Ebele, en tout cas, Boza Ebele, Bela Kindobika, na pesi pembote, Blen Simba, Baron Star, na pesa ki déjà, en tout cas, on est dans les beaux, Emmanuel Kalonji, na bosanite, Carlos Wanga, Karine Mouya, na pesi, en tout cas, bino nyo sombote, Adija, Bamonika, Ikanda Tatiana, Kulio, Desa Karande, Motopamba, en tout cas, on est ensemble, bye.